Boko Yanzambe, je m'appelle Maboko Yanzambe, je m'appelle Chapel au Kalibandiko Ayaya Maboko Yanzambe. Nalo bate ou nalo bate, naebi ke wote ouzale ouzoni kwenye kuna loba, loba, non loba. Mena kubana kwa loba boete, fono anana kwa pesa vino ba mbote, pona bo loba ke ngana pesa vino ba mbote te. Nabandiko pesa vino ba mbote, nabandiko pesa liboso kubanda ke na bana nyoso ya changu. Hein? Kubana maluku, ti majili. Tosilisi changu tozui muamba. To sibisi mwamba bo mbala moko to koti to zwi bana nyoso ya lukunga e bongo bana ya funa donc kote metri lidenda ya bino ya ngwana vrema na lobike na bandiko peza mo mbote partikile na bato suki na lobiva donc mbini za akara mkondi nanga titi liongi mkondi nanga ya tongo wale varino champion lokali espasi ya ngwe kwa tenu bila makambu ya 100% catch congolais, l'issusu, modeté de tous les jours, de tous les temps, papi fala, machine madaka dakate, ce qui est un animal sous bon. Oh, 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 Patricia Beledou, Patricia Beledou, Patricia Beledou. Natouni Nanou. Est-ce que vous combien de fois? Trois fois. Mais j'ai fait comme ça, t'es pour Nansou, j'ai fait comme ça. N'a évité ce qui n'est pas salama. Lissousou n'a pas qui me rend d'avoir avec une caméra. Lissousou. Massalana, elle est journaliste et sport. Nani, comment Nani? Michel, Michel, n'a pas qui est pas à avoir assisté dans l'émission. C'est qu'elle n'a pas qu'à y aller. Il y a une émission de la gâte. Il n'a pas qui Michel. Lissousou n'a pas qui na kubaka mabanga msusu na sima koloba na banino emisyon na sima nango kubaka mabanga pe tukubeta masolo soki izame yini na ebisho somba kredi ono somba kredi bo na tindyo somba kredi me soki masolo leki mingi tukumula telefon te soki masolo leki bena ufunga telefon te mena senke non somba da kredi pe soki na pepe tufuwe telefon pasi ni bakumba izali me liboso na fongole emisyon na ngaki na mbusu kota kumba moko ya edingo mtu na ngenge tumeyo kaya ya kachi meyenda bandaka ite meyenda fandina kachi na kongole mwata ebele ya ngo tumeyo kaya ya kachi na ingito tana kumba moko ya edingo mtu na ngenge wakendeko bunda na mbushimai ina lubumbashi pito ebongo esalabiso bien makasi na ebite dede papi fala kote uza kuna kumba ya mweko mipwe na ebite uza pwe avu. Je m'appelle Maboko Yanzambe Makamangwe Bembide. Titi Liongi mokonzi na ngai Titi Liongi. Edingo paloli bango na ndenge mokete. Tole kaji. Shakira Tiba. Oza mwana nga na bimisi. Soko timu tu makasi. Na kokase yondi na kokase baninga. Tengo un grupo de la batalla de Milosha Mikono, me van a poca botella.
Oui, Marabou Nangou Kassankouni.
Appelle ma boko yenza ne makamba mwe bembide titi lyongi mokonzi na ngai titi lyongi edingo paloli bangona ne mokete toleka naloba nini vraiment o bino bolingi susu ngana loba tolandi biso ngala bino ndenge nini kombe bunda makina ndenge basangira ki yedi mais abeta maki fait de fin
magenye ki bon azape mutu ba kwepe kuganye mais na lobite ke vedi azonge likati totaki nostalgie totaki ba komba ya vedi ya kala wana tanga kenda ki mbujimai Lubumbashi plutôt ba komba wana za ya mwaka la totaki pona totala na mwa bloko ningi za ka abundaki aperdaki komba wana mais chwezati nazo ba peleko ba nini nazo ba peleko ba ki ba komba ezale lo na matete Bakomba oyo ya elefant na siboliti oyo bolandaki le dimanche passé ezana député moko ndenge na ifiki binoke député wana obaki obiya lingi mache kene nilte alingi babunda tina suka totala nanya ko beta muninga so bota mo 200 minutes bata mo 200 minutes alobaki kota camion akota mu camion na ye enje akota congélateur akota TV oyo akoganye na si na entre siboliti na Elefant a coupé sa yé camion ana na ba congélateur. Néanmoins, on a rappelé que net au ba bodé ba baza plein na matété na winta matété ba kombeza kuna einda bientôt la ezo banda jusqu'à bien kobanda 16h30 ou 17h juste plutôt air congolais 17h juste. Ndeki to ba toujours. Yango na épisode non. Pona na se pe stabilo su ko ba ke na ko fungola na telephone tena mona ki o benga kinga na boye ko yamba pona ba ke bupe sangana na tamé on est suki na 413 na ba ki no yamba yona no te 413 na yamba na mte bozela na muke na si sa ko bete ni solo ko ba ke si ma ba komba wana na zo rappeler ko ba ke to ro ganze ba komba msusu pe na moto na moto na bandal bientôt la to pese no programme les susu na terrain ya municipal ya masina ba komba pe ezakuna to pese mino no programme te mais na sino je ezali ba koma nikolo chando na chando ba pokwe ba komba ya sakana te pambate na sino je tozo la musakachi kongole tina suka ezala ngo foti na ngai te eza foti ya banene na bige numero no esuki na 170 limbisa mke na fungoli na nu telephone te na kufungula telephone sika sima nde na kuyamba yo s'il vous plaît numéro sikina 170 na lobi ke na fungoli na telephone te to na kufungula ba appel na kuyamba yo to lo tia jisu komba mke lo ta komba ya la reine Shakira pona esepelisa biso nyoso bana ya kimpa bate la reine Shakira azali champion du Congo féminine champion du Congo féminine ndeye abundaki na soda pe abeta kimu mbali pe mene liwana ete nalo banini ya kwa ima kare kare ete papi fala avu Je m'appelle Maboko Yenza Ndema Kamangwe Bembide Titi Lyongi Mokonzi Nangai Titi Lyongi et dis-moi paloli bangona nenga mokete to le kati Thank you.
Et dis-moi, pas l'olive, on a dit, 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 on a dit
na lobani ni bino moko bolandi ndenge bakombele kina kota commentaire te na taka commentaire mke na suka ya komba wana ni interesse ingai batu babi mbongo mbongo soko kena bakomba ya kacho tuni kisi tote kino wala kisi kisi me yolo vyo kakachi kwa mwale na linga kote me kende kwena kachi kwa mwale kakabati so mtu wabu na tekniki yoko teto lembi oyo o kende ne tazini oyo biso linga kote biso linga kisi bakacho wa kumotu na kisi tekniki yoko kisi shaki ya bundi na tekniki na ebi asilisi asalika mwale mewa mke na suka wabi mbongo bimisa mbongo aa batu wa linga kaka kongwe kwe ya bangwane mbongo wale kwa mewa na banki oh anga ye anga ye kongo yo ngefuna kwa makachana ndo bimisa mbongo bo mbongo na watondi sa shambu ina kwa mawa wi na ebi tena lo banini mama igeti fala mama igeti kutfala kutoza kuna na kaso sepeni na kumbaya la Rene Shakira ndenge abeti mwana mbali wana ebongo beriti fala na lo banani amosi fala itikali nani itikali nani de famille fala mbimba ngoso mwodo donc na ebi te na lobali susu nini mama igeta sepeli kuna utazali ndenye mwako na zoroba kie ya afredingo malekutimie ya afredingo malekutimie vrema isa la biso bia makasi ndenye tulande bakomba uyu menazora pebino kwa bakie kombeza na matete eza komba ya defi kombana lele kwa sila teti 23h so ki isi bolita ganyete so ki elifa ganyete mudo ate kombana wa viva opesa bango 250 minutes ata 300 minutes ifo mwako na bango pola soki mwa polite kombe si la te ya luaki sa luana pona insmen komba insmen donc il faut moko ka lelo a gagner fo atabino moko nata komba na bomwa ndenye lekaki na kulubana mte na kutana komba wana na mte mais osombi deja credit na fungula appel s'il vous plaît na fungoli na mte ubandiko benga kubinga na mte s'il vous plaît na fungoli na mte s'il vous plaît za atimpo na fungoli na nuti limeone suki na 912 na fungoli na mte zala calme zala presse kana bi action o benyi bala moko na ibite na bandina na poka na keke mabanga e bongo na fungola bino telephone na bwa kibongo prophète Jérémy Kinkela prophète Jérémy Kinkela les banquiers quoi le prophète Jérémy Kinkela pasteur prophète oyo asambela kama pona kati kongole ke liboso le prophète Jérémy Kinkela yawe yangwana ndi moko elimanzau yayo pe yangwana susu komba bakombo na zota mingi na moni limeone suki na 604 zala calme na fungula na telephone te na binese boka mabanga ebo na fungula telephone asali mabe ibubu senga bakomba limeone suki na 283 bo na koyambana mte na boki bongo Niclette Kapende motema ya Dr. Jean Niclette Kapende bakomba oto ta pone se pelisa Renate Makwela Renate Makwela mwasi mbinga donc mwasi tai donc Renate Makwela batika wako tozali ndenge moko merveille di vyoka merveille di vyoka na ebite na tana nukumbato na embatel na embatel na apel ata moko puna isala bie makasi halo halo mbote ya parango bingo pwemuna s'il vous plaît na dengi na kumina kimbancheki kumbu nani ya nanga kumbu na ma MC MC bana kimbancheki joso lusa kuna mnogo tobo zali contribution na emisyo ya lelo eza nini mula mwe nao ayayayayayayaya MC alubiga ka malamu nangai bon malamu pena yo MC koto zali malamu pena yo ya solo vama malamu na yo halo oui ndeko na biso akeli mwe suki na 043 akeli vama enta mwe mwe kachampe lukani mabuka nzambi anga ye na olobate na olobate na zon rappele ke operasyon somba ringi zali toko kontene operasyon somba ringi bat ba pesi ba mbongo vama pato somba ringi bazali o na kotanga ba kombo a soko yiko mbo na yote seke opesa ki mbongo te ndenge moko vena nga dudu tesi vena nga dudu tesi apesa ki balah na ye donke ni vraiment attaqué à sire donc je viens de lutter si merci à tous vos amis na ya bana appel o est la bisobie makasi te akeina nubo na mbi kasi oyo lokwa yo keina mbi oyo allo allo kunde kuna biso akei vina na lutter sa pesa kimbomu na ye ngenye moko sunalo bike no
viens na Prosper Bakine mwana dala satongo eh. Allô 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 mbote apana ngobinga kumuna s'il vous plaît. La bienvenue à la commune Kimbanseke. Pana Kimbanseke, le sac, on a bien, comme bon ami. Comme on a un jinana pour ça, Kumba. Kumba, y'en a un, s'il vous plaît. Kumba, y'a symbolique. Kumba, y'a symbolique. N'a autant au point à ce que ça va dans l'yosa Kimbanseke. Oui, il y a un ange à Saint-Kumba, y'a symbolique, le Kamba, et Piba, tout maillon, l'homme immeuble. Donc tout ça est mon calaté. Allô. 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 Mbote apana ngobenga kumuna s'il vous plaît. Comment on a eu papa Charles Kutonda, papa na bébé Charmat le tonda de la commune Angalema na quartier Kamunganga. Bana Kamunga na yoso Angalema le sako na binu papa Charles Kutonda yawe yango wana contribution ni monsieur Lelo. Atwande ko la za na fali na 001 ya cash congolais de ki wolu ku pe ko me buna matete la za ki se fo na ibe so na ibe me ya za ko est ce vous voyez za ti mo la dimanche cho cho ko ko ya si voli ti mo buna matete lelo dimanche prochaine à la kibino na hotel la bino passe na sisi ba komba ana ok nde kuna batinda da ka mi ya ko zwanga ipo anga na so malano empolo te me batinda ke empolo ya zwanga na ok kuna atwande ko ko la bingo na do fali no na me 001 papa Charles ko tele la ko ma kasa na ko za ya so na yote danger papa Charles Tonda donc ngapi na le lieu fort donc ndiyo za kuna na kamunga mpeto upo pa ba kuma moto utisa kote kuna je crois uko za lawana sasa wapi ta libanga boka ta de libanga sala bien bona pesi mama mado mbuda kuyanga na mbote na pesi mwana na ngai Benjamin tu la mbote bele mingi na ozela sema ninga koti na kota sa simbala sima c'est bon. Merci beaucoup papa Lamoko Malamo. Merci beaucoup papa Charles Kutonda. Merci beaucoup. Nakota komba moko apana se pesa bana nyoso ya Kamunganga. Tokubika komba moko asibili tota pesa pesa. Bana nyoso ya Kimbateke pe bana ya Kamunganga ya solo. Allô. Allô. Allô, mbote ya na ngobenga kumene s'il vous plaît. Allô. Y'a eu bien s'il vous plaît. Na ben na kaluka. Na kaluka bana nyosa kaluka le sako na bino. Comment s'il vous plaît. Comment papa Mukanza. Papa Mukanza olobini ni pour l'émission lelo. Allô. Oui, de Konabiso, un racé n'a combat, mais et la terre appelle Kéi, Nabité, Nayam banani, Nayam banani, Nayam banani, Nayam banani, Ngayo, Nabité, donc Nayambi, oh, allô, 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 mode à part la commune, s'il vous plaît. Allô, bonjour, papa, bonjour, papa, du Kounambinza, papa, nani, s'il vous plaît, Mbinza. Ojuku na mbinza na zoni. Papa ojuku na mbinza na zoni. Bana yoso ya zoni lo sako na binu. Papa, kila biso kwenye lo kaji ya sibu li totale kiyango te? Nateke wa dimanche pase na hote la binu mwili sus. Pardon, kila biso ango pisa. Seke na hote la binu mwili pana se pisa bana yoso ya mbinza, bana ya njili. Et bana ya. Ouais. C'est bien ma casse les libinous. Les libinous fort. Ok. Ok. Allô. Allô. Mbote ya para ngobenga kumuna s'il vous plaît. Bonsoir. Bonsoir. Obenga kumuna ni. Na dengi na kumina ngalema. Bana ngalema. Le sako na bino. Kumuna ni ya yana ngai. Kumuna ngai experience de faire libende na libende nzamba magister. Experience de faire libende na libende nzamba magister. Na ngalema contribution na misole lelo. Na sepeli ka na ningi emission oeza na vi mulai me na linda mona yeidi mwenye nga obumi loma michopo michopo we
Nga pena se pena bino makasi vama koleka. Na ebite dete pa fifala bo, sila pisona nou komba moko, ya sibo, me, sila pisona nou asha matete, na sima, tota nou asha matete. Kache wana wate la bino siko, avana termina ya sibo lit, aza, tota la, tota la nostalji na ye, s'il vous plaît, paske akoma deja avoka, aninga suma kamba kachite. A beta kasuma da levidite. Alinga ngote meto ta komba na epona to se pato muna kache akoza po mone kache azo bunda ba kisebele menzo ka atanga ebele lelo azo sambisa na matete kuna azamona matete ba bengi asha matete e se peli sa bongo biso yo se bongo to luka komba ya siboliki to se la bino a vous d'être pas fala. Je m'appelle Maboko Enza Nema Kamangwe Bembide. Titi Lyongi Mokonzi Nangai, Titi Lyongi. Et dis-moi, Paloli Bangwana Nenga Mokete. Eh, tous les gars. Je m'appelle Maboko Enza Nema Kamangwe Bembide, titi lyongi mokonzi na ngai, titi lyongi, et dis-moi, paloli bango na ndenge mokete, hey, to le kaji, et dis-moi, paloli bango na ndenge mokete, oh, na tenu, oh, na, et tu kozala, estrella kumbanda mbu mokeka kaya asha matete, ouais, et la kisi ke kache wana ndenge mouna yobina to sinimi nyo soyo so, akoma avoka mounene abunda kaya soute me, bakache pa tanga bazali, bakache pe, oh, basa mga mamalonga bazali, donc, tu yon manapelo, et bote kote lisolango. Allô, monsieur, s'il vous plaît. Oui, monsieur Debaba, na ozol, na kamunga na, bon, na sepe na mabeka ya kati na biso, ba kiche ne kito, ba kala kati ya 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 ba mindele te, komba kati mindele fo ba tala ba be ngoka chini. Mais c'est des babas, on a osé. Mais c'est une bonne question. Mais là, papa, tu as raison. Parce que pour 4 américains, mais
Na France, mutapesa ka apesa ka entraînement ya catch aza congolais. Na Europe mobimba. Entraînement ya catch mutapesa ngweza chanolé aza congolais. Na na Asie, mutapesa entraînement ya catch aza congolais. Donc catch to copier vraiment catch te besoin de copier te. Ba tunde ba copier biso mais ba ngba ke na style na ba biso ke na style na biso. Soko betna ba recherche ba biso ke non. Catch et bandi na France mais eye a na Congo bango ba yebaki yango bien te ba yeko ye bango bien apartheid libanda libanda za style congolais bangala nde ba yeki na libanda nde ba zui style wana ya libanda ba modifie yango lokwa ba mindele ba salona ki mondele ba ki ba sali catch américain catch nini mais muta yo pesa catch na Europe mobimba eza congolais maître Chamolé. Mutalo pesa catch na Asie mobimba eza congolais kaka ye maître Chamolé. Siko biso tozo copier nini? Siki ba monde ba copier biso. Place wana to bongisa malamu donc to boite catch eza ka trois sortes catch technique catch fétiche na catch courriase. Catch technique pe na Congo eza nango. Mais to boya ka nini eza problème ya ba ring. Mutu akokwea na bisi bilo vérité. Ministère ya sport et ebi catch congolais te équipaka nango yango te fédération eza na mbongo ya kosala nyonso te soki moyo mo akomba fédération ta eza président Faki Diongo na makasi na ye moko na poche na ye moko bisi mbongo atesi bakumba colonel Chako mon colonel que je respecte beaucoup banda fana na catch administrateur mbongo na ye moko awata po na catch et avancer. Ko baringe omona bakatia babundeza individu nyeti biso na nous voulons savoir tous ces ring na biso fédération za na ring te ministère sombela na ngo bakatia ring te même stade terre ya bakatia basala ya ngote ring waneza na kanaba condition moko ya mabe makasi mutu a préféré abunda na catch fétiche que catch technique que akwe abuka na ba pesa ta 100 francs te vomi asala spectacle bino bo se pela bo moye catch ezo existé ba ngo ba leka na te soki na répondre question na place wana malamu naimbi ya pelu huyo. Halo. Halo. Mbote papa nangu benga kumuna s'il vous plaît. Na vya kuma zero kumuna kisiza kusa kati wote yanga kati kumba. Na uki uri ento benga kumini s'il vous plaît. Na kumuna kisen. Bana kisen sulu sako na bino bana ya vena ngalu kambasi boliti. Bolimbi si muke bana ya kisensu na bana matete nazalaki desi muke mena boi binote nazana bine longu nazalaki desi nazalaki na bakumba wana dimanche wana vraiment babuwa kila kibiso ba cameraman nga ite po nga nazala animateur ba cameraman nga bazalaki desi ya kukuka kye bana matete na bana kisensu bazuba masuba babuwa kili ba cameraman ke ba filmete na wabaki soki bana ya matete to bana kisensu basengi kumba wana na kutayo baje na kutaya ngopo na nasebe sabana ya banjili ba o ba sengi ba zaliki na kutaya kuyati me to bende li ba bande kuna biso ba fane biso mateteke to zakala bogo zana biso bote la mwona TV bote kato filmi ba bambi fwema ba kameramen masuba na nzoto siko to kwenye yon ba kuraja wote la babino ba kumbande genini to filma wapo na tole sabino bote la en tout cas na desida ino baje no bana matete bana kisenso mwamu keba na lemba bakweko tuweko tila bawe bana matete kumbana basi nganga ya ngote baba ni ngaki biso to filme ya ngote toke ko sombe la baka miramen bila mbamu susu ya mbamu bazio ma chasimi balema suba puu puu chasimi susu puu puu antuka nazaki desi mwili mbisa mke. Halo nde kuna biso kei na ota kumbaya ya siboliti opo na sepelisa bana matete te bana kisenu spi, kwa nasebe sa bandekwa ya banjili basenga ki, bandekwa ni basenga ki, afude de pefala. Je m'appelle Maboko Enza Nde Makamba Mwe Bembide, titi liongi mokonzi na ngayi, titi liongi, edingwa paloli bangona nengo mokete, tole kaji. Shakira Tiba, oza mwana ngana vimuzi, soko timu tu makazi, nako kase yundi nazo kase baniwa. Na yebi atana makamba ceinture oyo mukone chef ufa za la président pour aza président kufite aza pe kata fédération ba ronde ba pesa inga ceinture oyo ta ke champion du Congo soko ya mobali aza wapi
C'est moi la reine chacun de nos colons. C'est catch la minute où atabo boingai, boebi kebo kokate, boko linga kutuba changa la binote pour nako beta bino mabe. On a si bolit, on a dingo moto nangenge. Oh va changa la lipasa, on nani. Tous abandé côte. Chaque homme tete langa na tete lat. Mais abi malgré si bolit ya nako langa nako beta. Oh mais zate, toi le lagaga mukonzi po. Biso na mboka na biso doko.
Israël ma boku enza ne makamba mwe bembide. Titi liongi mokonzi na ngai, titi liongi. Eh, di mwa paloli ba mwana nengo mokete. Eh, tole kati. Ngai bite bose peli bino nyoso. Na bakumba oyo. Bose nga kumbo uto ole kasi bolit ne lefa eke ndaki nil. Deba kisi le gai makasi. Kumba ya bose peli si mama Rose Masangu Kainda. Mama Rose Masangu Kainda mokonzi na ngai ya tongo donke mer. On est ensemble toujours. On est ensemble, mère. Et maman, il y a des fala qui sont en train de se faire. On a des sous qui sont en train de se faire. Famille est fala moubimba. Na ba obana mikili bakumbe se pesi ba mwezo famia ne za munene makasti na bakoto ti bawapi mwana tanga bakumbo nani grâce kainda pesi pelisi donc ndenge tolo ba partout bo se pena na bia bo bengi pa bo yisa ke eza kitoko makasti kumbo. Allô. Allô. Ndeko na biso na ebite akeyi. Allô. Allô. Oui. Mbote mama nango benga kuma ya siku. Nanga ma tete, bonjour. Bonjour, benga bana ma tete losako ya bino. Ba benga na kisensi. Ba benga na kisensi. Oui, ma tete na kisensi ba voisin losako. Bon, nada boso te ngai kasia nyebo. Nani? Kateni yebo. Liebo wapi maebo ba mbale liebo moko la kumu liebo oto benga kala dikopo mususu za liebo o bodi liebo ya mwana ya liya mwana o wapi olingi winde kuna biswa kei. Hey, halo. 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 Mbote pana kubenga kuma ya siku pli. Halo. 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 Tope odimnema volume ya TV mo moke pona te okana maramu pamba te connection ko banda kusala biso ba interference ki sala bien te makasi. Allo. Oui na ebite na lobanini minute na ngomo ke na suka minute za ngomo mo mingi meloko la ba kombeza na matete il faut na kende ba yozela ngada na camion li banda ko ngana somano impolo te donc impolo ba te fo diembe la poki ba komba na na film yango na eleka mwene mbali susu ezate donc na kangi connecte ba pel na ngai pona na ebisa bino boyi na bandiko kene na suka kolobake mingi mingi ba komba mingi mingi masolo ka neza laka leo na yambika chete pa na ba ina tsebino ba komba bo na tsebino ba komba mwa mingi esepeli si bongo bino yo sokote bo zalinye ti prophète Jérémy Kinkela le banquier mwana ya bungu ya tongo kuna ndenge ya sepela ba komba pe esepeli si susu bongo na lo banani Fredi Mavungu mwana boma installé na kini kaka ndenge tulubiki esepeli bongo Pascal Poba mwana livulu ya tongo pelisusu esepelisi bongo pasteur Francis Lohese motema ya nani motema ya mama patience Lohese bongo lisusu pe esepelisi Gédéon pasteur Gédéon jamba kuna na wabe wakoni ni mboka ngona bwese niko mbona ngo na mbinza na kati kuna kote ya lutendele soki pe lutendele soki kimbwala pito na kimbwala kuna na komiko kina suka kolobake dimanche prochain tozana bino awa en direct somba gade ya kredi avant mwenda na sisi bwebo kwa ndiko benga limeo suki na 951 na mwenyo memwene mbiza tepo bakati nga da koneksyon osombi kredi avant na zo demare mbala moko kote anlini po na ora tete mwenye mbali suse zate bongo na lobike na komi na suka operasyon to somba ringi ezali tolingi to sisa bakumba ya propre bakumba oyo ekosala biso bien makasi pona bongo to bundisa bakumande ba mairie ba bundisaka il faut to somba ringi na biso moko ringi eza na $2,500 a cancel televizio taki na mbongo nango champion local pe ataki mbongo na yena ni konti ya nous voulons savoir pe to somba ki dama bende mbongo ndambo etikalaki bongo na onda mbongo etikalaki batu ba pesa ki pe mbongo pe balakaki ba opesa mbongo eza bongo nani
vient en aya prédingo malécoutimé avec un peu ça $100 naie ndenge moko pesu niklet kapende avec $100 c'est quoi à couper sa moté ma docteur Jean hein moi na moi c'est na mbongo naie car en ndenge zara toujours Renate ma quoi la paix avec un peu ça yaie pende susu na pas été quoi non vient en a prospère bakine vient en a prospère bakine na kolobate na boiba bomilanga yo monta kout na kotanga ngote pona c'est pas vrai pour pamba vina prospère bakine pe akopesa yaye lisusu na tangi bakomo misute pamba te ngonga et comme oké na suka na na rapidité ko bakie et mon nous vivant et mon nous vivant et mon nous vivant ONG moko oyo et zo sala ba don ya ko sakana te mikolo yo azo rappeler biso ko bakie descente o ba ngai basala na journée ya lelo dimanche o ya lelo et a reporté pour na le 20 ya 11e mois pamba te yo oyo pesa kina numwa ba contribution na ote opesa pe e kosala biso bien makasi na lobi boye bon anniversaire à toi mama Zizele Makambo bon anniversaire à toi mama Zizele Makambo hein et ou te pa ya champion local maboko ya Nzambe président nga Doudou Tesi moi na France ya Tongo musala ki toko na ONG et mon vivant et bongo so na biye na bosani kolobate mama Nicole Kanda BCDC Equity Bank kaka ndenge na lobakali susu bongo bébé lombe double brassard et bongo Pascal Poba mwana livulu na bosani yote soki na bosani mambo bongo ya emonu vivase na sema be makasi na bi apôtre Percy ya yo ya ngo wana pe pasteur Bronne Bomalika Berger Etienne Bokopolo mokonzi nanga titi longi mokonzi nanga ya tongo makasi ya yo ya ngo wana ebongo dete nanga papi fala dété nanga dété de tous les temps de tous les jours tozaka na tongo midi pourquoi pelle sous Miranda Joseph afanda na timaya caméra peine bosani te koloba Jonas Mazape elimputu kobwaka bongo Benjamin Mosiboni ah Diane Omoi mwana ya 10 ans na bangenge ya mikolo lisusu centre évangélique de la révélation mobimba ya bino yango wana koloba ke bongo na bwaki bongo papa Charles Kutonda, papa Charles Kutonda, yayo pelisusu yangoyo. Na ngina bosa na pardon de tena kokatangana mtena bwaka. Ekipe ya sécurité mobimba oye fandi bongo awa na Arc-en-Ciel Télévision. Eza bongo champion Kabala, champion Kabala Tizon, yayo yangwana, champion Kabala Tizon yayo yangwana. Jokel Aposa pe yayo yangwana, maître Jokel Aposa yayo yangwana. Lisusu na bosa nte kuloba bongo Raphaël Iboula. Raphaël Iboula, peli susu yo yangwana, nake kokoma na suka kolobake, soki na teboye, na bwaki, bela menikamba, motema ya, ciao!